Avant batekela yango, so oye na mbongo en espèce, bakokanga yo. C'est que tu as détourné l'argent de l'État. Et voilà, mais toki su mbutu mbutu entre yo na Karine Mokonzi pe tu wana nanu plutôt sœur wana Karine Mokonzi, excusez nga pona mon petit hein, excusez vraiment. Na yetu so bakata ngo pene par réalisateur nanga Karine Mokonzi nanu. Qu'est-ce qui se passe na Karine Mokonzi? Problème ni entre na. Po bozaka na ye, bozaka masolo na ye, bosala masolo na ye mais bobebana, bo mwa ko clashane na ba émission. Problème ni suis entre bino mbale. Ah, petit wana Karine Makwanza. Ah, et Mokonzi to respecter, c'est une dame quand même. Karine Makwanza. Karine Kwakara, kombo na yango wana Karine Makwanza, po c'est nom prénom Karine Kwakara. Eh, wana kombo na ye. Petit wana c'est un mwana moko boye, c'est une pétasse. Ano vanda na Kalufungula, oteka mapa na ye na mabiata, tala kaka oteka mapa kaka na libo entrée ya camp ya Kalufungula wana na mwa wenza mabaya wana. Aoteka mwa ba mapa na ye, lipa mateka ofele, mwambo ofele. Mais bato babande koboya kosomba mapa ne mpo na nini? Karine, elle était sale. Taka oteka mapa, basili na mutu, kokwanza mabieta na makolo, lipapa, il faut kotisa fil de fer. Nde président na nga Macron ekeko, toyei korécupérer Karine Makwanza. Voyage na ye liboso, ndenge azala meme aa na poto, soki aza vraiment reconnaissante, ayebi voyage avion na ye liboso na vie, biso moto omemai na Joburg na Cape Town. Soki azwa passeport, so azwa passeport, c'est grâce à nous. Tokotizela ye ba 50 $, 50 $, 250 $. Toke pa ve na biso DK Travel, aza wana Dieu de noi Kongolo. Memanga na poto, ozongisanga na Londres. Ye moto abimisela petit wana passeport. Ti petit wana, premier voyage na ye, tomemi na Joburg. Comme si elle était complexée, tozalaki obligé. Non, toyebi no biso tokoki komarcher na genre de fille comme ça. C'est une pétasse, azobima na badomestique na sentinelle, c'est que ye azokipe te. Ye alaba une fille, elle est bienveillant via okolakise de 200 $, obimi na ye. Babi yo oyokaka na te parce que abengana na entourage na ye. Te, nga petit wana, petit wana taka ne petit wana aza na d'abord atiaka nanu tioko makasi, ambi amelaka vitamine makasi. Siko petit, genre petit wana mpe na Léopard, biso tolingaka bagenre bachéri bongo te. Biso toza bagenre bachéri lokola ba Ariet Kajinga, motema René Makondele. Ozokompa otali journaliste na façon na ye lokola bafifi siwa. Ozokomprendre? So lelo Karine Mokonzi akomi propre, eza grâce ya Fifi Siwa. Nde toyei komema ye pa Fifi Siwa. Fifi Siwa asombeli ye bamafuta ya bien, akabela ye kutu na kabelo mpo mona ingratitude. Mais lelo akoma ofinga Fifi Siwa, ça me fait beaucoup mal ya omona Karine Mokonzi aofinga Fifi Siwa, mais abosani moto asukola ye maboko. Yo babike likaku, so omoni ye maboko osali te, tika ye azala bongo. Soki osukoli ye maboko kaka liboko wana, kobeta na yo mbata, azongi na nzete. Zo comprendre, eza ndenge na ye, abotama ingrate. Voilà pourquoi vraiment toépargne ye na Léopard de la Sape. Ndenge ake ayoke bapoto na ye ya baclandestin, ake baturquie, bapoto moko ya pasi. Tara eloko mai oyo ezomela. Ah, zela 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 zela, oyebi ke Karine Mokonzi akenda poto, moto amema poto eza Héritier. Ah bon? Héritier akomema na poto motu poto na ndenge clandestin. Te, boss live, vraiment place azali, vraiment bonne continuité na ye. Héritier Watanabe aza mutu moko asungaka bato. So omoni ti akomai na niveau asunga Karine, parce que ayebaki ke Karine aza na famille ya bien te. Soki asalaki baeffort wana te, mais ti lelo Karine akangami na Turquie. Moto asalaki effort ke lelo petit wana Karine, Héritier azwa plus de 50 000 $ apesa Karine en espèce na Turquie, ke zwa avion okende. Mais tellement c'est un enfant de militaire, akola na esprit ya camp, ndenge azoyeba bwatu na ye wana, akeba mikili na ndenge aki clandestin, obanga te reke aza wana, eloko wana ekoki kotoboka. Seke eza bapoto moko boye, même na ndoto nga nakokende bapoto ya bongo te. Elle a beaucoup risqué sa vie. Mais ye mpo ozogangaganga, ozoganga fort. Nzambe auti likolo akiti awa na se. Bolingo ya Nzambe alati nzoto lokola se moto. Bolingo ya Nzambe amati na ekulusu afuti nyongo na nga. Yango dans ma vie, je ne combats plus pour la victoire, mais je suis victorieux. Il y a 2000 ans à la croix, Christ s'écria, tout est accompli. Eh, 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 lelo bokomona entre bomoi mpe kufa nani akoganye. Nazobunda te mpo nalonga, kasi elonga eza kati na nga. Bolingo ya Nzambe oyo alola, yango nde makasi na nga. Nazobunda te mpo nalonga, kasi elonga eza kati na nga. Bolingo ya Nzambe oyo alola, yango nde makasi na nga. Longola Yesu eh, omonanga ndenge nakobeba. Longola Yesu, lisolo na nga na mokili eza pamba. Longola Yesu, omonanga ndenge nakobeba. Longola Yesu, lisolo na nga na mokili eza pamba. Igela kwafe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda taba ikote. Sensi. Nganda Taba. Fene fene. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Ntaba ikote. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Ntaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction atoza na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi. So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu boga, en tout cas félicitations, merci site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision. Dans cette émission Excellence, présentée par Scotty Kabal ou la justice de la presse. Aujourd'hui, nous sommes week-end, comme le devoir nous a appelés. Nous sommes dans la commune de Kalam, précisément dans le quartier Dallas, donc Yolo, là où on est venu rencontrer un sapeur. Lui, c'est Tuna Baby. Je pense que Asa Sunam te représenté, tu n'as monde où il y a une émission parce qu'il passe beaucoup des émissions. Mais aujourd'hui, nous allons essayer un peu de parler de beaucoup de choses. Soit disant, il a été arrêté par ses collègues sapeurs, mais aussi naye moro akoloba loba concernant ba Karine Mokonzi parce que ça chauffe de ces côtés-là, vraiment ça chauffe. Avant de commencer cette émission, je profite de dire des big salutations à mon boss, lui c'est Raf Ngindu, l'ingénieur, le coach, les boss ya Congo Promo Télévision, sans oublier Cédric qui est à la réalisation de cette émission, c'est lui qui réalise cette émission. Nous en avons donc sur place. Donc Solana Dachuna Baby directement. Alors, je ne sais pas s'il est où. Donc vous voyez donc son arrivée. Avec lui, nous allons vraiment passer des très bons moments, des bons week-ends à tout le fan de cette émission Excellence. Sans oublier Pablo Kayembe, Pablo Kayembe, Tuna Baby. Tuna. Ouais, oh. Mais toi, dans le quartier Dallas, on a habité yo, sapeur patron, on a habité. Tu travailles, à part ça, pour dans la profession, moi, ça la Robende. Tarara, je me présente d'abord avant de recommencer. Journaliste à Boga PSP, to namonaka yo, namonaka mbala moko papa chéri Binadama. Parce que baboto oyo bimisaka vraiment, nayebi te. Nayebi te so babota yo ou bien outa na planète nini. Bon, je manque le mot, journaliste ya Boga. Ti omoni nga baoyokaka Tuna Baby sapeur patron parce que sapeur avec métier. Parce que papa Wemba dit que kumvwata ya ngolo, camion ya ngolo, kento ya ngolo, esika ekotisaka mbongo ezanga te. Lelo tokomomona basapeurs bakomi bamendiants, kosenga bambongo na bamatanga, na babar, komela masanga bato batiki. Ça me fait beaucoup mal. Bon, faut yo ozobaki basapeurs bakomi bapatron plutôt bamendiants, donc yo osengaka mbongo te, yo okemandaka nango te nde bamasolo mosusu basalaka. Non, moi je ne peux pas faire un genre de choses comme ça. Ça, c'est les choses de la honte. En plus, je suis sapeur, mais je suis véhiculé. Na sapeur véhiculé. Na sapeur te que ben, sapeur moko boye nalanda moi type moko boye. Tu vas me donner combien? Tu vas me donner quoi? Parce que moi-même je travaille. Je suis patron à mon niveau. Et Tuna Baby, oti boloko. Oti boloko, tobeta kumba, nayebi te s'il faut vraiment kobetela bato tu baolanda biso na Congo Promo Télévision. Qu'est-ce qui se passe entre tes frères, entre autres Museki Ndingu, entre autres baza mo ebele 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 ebele. En plus bino tu bana Dallas bowela na nini? Bon, à propos de mes frères là, ce sont de mes frères en moi. On était ensemble. Totambola mpe mingi na bango, tozala na bango. Eloko esali ke ngai na bapetits wana tokabwana, parce que moi je travaille, eux ils ne travaillent pas. Ils sont là pour demander les gens, ils sont là pour voler les gens. Yango omonaki ngai bapetits wana nabenga na bango na Léopard de la Sape, parce que un sapeur akozala mendiant te, sapeur akomela masanga bato batiki na bar te. Ye ti bapetits wana muze efalaki ma na ye na poto. Lelo na Kini awa nde tozokende na vie na biso ya lelo ya ndenge ya Kini. Petit muze azosouffrir na kidoda kosenga bamichopo ngulu na kapela. Un sapeur, c'est pas un mendiant. Bayi bakotisa lokola sape ekóma lokola eloko moko boye interdemande. Maître corbeau azoflatter fromage. Yango sikoyo moi je ne peux pas autoriser genre des choses comme ça. Voilà pourquoi na écartaki bango na Léopard. Bakangaki yo na point nini? Bakangaki yo na point nini? Bakangaki nga mpo na ndenge na dénonçaki ndeko na ngai petit wana oyo, petit wana oyo, petit wana mukeba, petit kidoda. Kidoda azobunda kuluna na Yolo, aza c'est un kuluna. Siko nde na dévoyaki ye, opération Likofi eyaki. Comme il était parmi na liste na opération Likofi, oh, il fallait bakanga ye tellement na dévoyé ye. Voilà pourquoi akendaki akile droit. Ngai oyo nabimi libanda na ngai oyo. Tobeta dans l'histoire ça parce que Tomonaka basaper baka mwa na accoutrement na bino bowaka nango mwa bilamba minene, bilamba bagriffe, mais yo tocomprena te directement. Olataka culotte ya mokie oa na ndenge na yo olataka, nayebi te spécialité na yo ezalaka nao nini. En plus olati nao nini? Naomona bachache, naomona baweston, donc olati nao nini? Ba Y3, voilà, ba Louis Vuitton. Babiloko na beti oyo, quand on était colonisé par la Belgique, on s'habille en culotte. Bakanza comme Bakanza Isidore alata culotte, Longange alata tuna bebi, bavie na biso bampere Kasavu, président na biso ya kala Kasavu alata culotte, président Mobutu mpe alata tuna bebi. Yango omoni ke notre culture, nakoki kolinga te culture ya mboka na biso RDC ebeba. Voilà pourquoi nazongisi eloko mponi bato bacomprendre. Même na école primaire tolataka tuna bebi. Sikoyo na miti olati noni? Babiloko oyo na beti oyo eza babiloko moko, faut tanga baarchive. Eza babiloko moko, c'est pas n'importe qui akoki kolata boye, c'est trop cher. Talaka na oyo na beti, eza John Foster. Oyo na beti eza John Foster, c'est trop cher. Oyo na poto osalaka charfaudage, oyo ovandaka na foyer, oyo obwaka ngunda, okobeta 35 ans na poto, okokosomba chaussure oyo te. Oko c'est trop cher. Oza les chaussures les plus riches, c'est trop cher, c'est pas n'importe qui tu peux acheter ça. Batekaka yango na compte bancaire, faut avoir compte bancaire avant batekela yango. So oye na mbongo en espèce, bakokanga yo, c'est que tu as détourné l'argent de l'État. Et voilà, mais toki su mbutu mbutu entre yo na Karine Mokonzi pe tu wana nano plutôt sœur wana Karine Mokonzi, excusez nga pour na mon petit, hein, excusez vraiment. Na so bakata ngo pene par réalisateur nanga. Karine Mokonzi nanu, qu'est-ce qui se passe na Karine Mokonzi? Problème ni entre na. Po bozaka na ye, bora masolo na ye, bosa masolo na ye, mais bo bebana, bo mo ko clashane na ba émission. Problème ni suis entre bino mbale. Ah, petit wana Karine Makwanza. Ah, Et Mokonzi to respecter, c'est une dame quand même. Karine Makwanza. Karine Kwakara, kombo na yango wana Karine Makwanza, mpo c'est nom, prénom Karine Kwakara. Wana kombo na ye. Petit wana c'est mwana moko boye, c'est une pétasse. Ando ovanda na Kalufungula, aoteka mapa na ye na mabiata. Tala kaka, aoteka mapa kaka na libo entrée ya camp ya Kalufungula wana, na mwa wenza mabaya wana, aoteka mwa bamapa na ye, lipa mateka ofele, mwambo ofele. Mais bato babande koboya kosomba mapa ne mpo na nini? Karine, elle était sale. Taka oteka mapa, basili na mutu, kokwanza mabieta na makolo, lipapa ifo kotisa fil de fer. Nde président na nga Macron ekeko toyei korécupérer Karine Makwanza. Voyage na ye liboso, ndenge aza na meme aa na poto, soki aza vraiment reconnaissante, ayebi voyage avion na ye liboso na vie, biso moto omema ye na Joburg, na Cape Town. Soki azwa passeport, so azwa passeport, c'est grâce à nous. Tokotizela ye ba 50 dollars, 50 dollars, 250 dollars. Toke pa ve na biso DK Travel, aza wana die de noe kongolo. Memanga na poto, ozongisanga na Londres. Ye moto abimisela petit wana passeport. Ti petit wana, premier voyage na ye, tomemi ye na Joburg. Comme ça elle était complexée, tozalaki obligé. Non, toyebi no biso tokoki komarcher na genre de fille comme ça, c'est une pétasse. Azobima na badomestique na sentinelle, c'est que ye azokipe te. Ye aba une fille, elle est bimviya mviya, okolakise de 200 dollars, obimi na ye. Babi bo yo oyokaka na te parce que abengana na entourage na ye. Te, nga petit wana, petit wana taka ne petit wana aza na d'abord atiaka nanu tioko makasi, ambi amelaka vitamine makasi. Siko petit, genre petit wana mpe na léopard, biso tolingaka bagenre bachéri bongo te. Biso toza bagenre bachéri lokola ba Ariet Kajinga, motema René Makondele. Ozokompa otali journaliste na façon na ye lokola bafifi siwa, ozokomprendre? So lelo Karine Mokonzi akomi propre, eza grâce ya Fifi Siwa. Nde toyei komema ye pa Fifi Siwa. Fifi Siwa asombeli ye bamafuta ya bien, akabela ye kutu na kabelo mpo mona ingratitude. Mais lelo akoma ofinga Fifi Siwa, ça me fait beaucoup mal ya omona Karine Mokonzi aofinga Fifi Siwa, mais abosani moto asukola ye maboko. Yo babike likaku, so omoni ye maboko osali te, tika ye azala bongo. Soki osukoli ye maboko, kaka liboko wana kobeta na yo mbata, azongi na nzete. Zo comprendre, eza ndenge na ye, abotama ingrate. Voilà pourquoi vraiment toépargne na léopard de la sape. Ndenge ake ayoke bapoto na ye ya baclandestin, ake baturquie, bapoto moko ya pasi. Tara eloko mai oyo ezomela. Ah, zela, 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 zela. Oyebi ke Karine Mokonzi akenda poto, moto amema poto eza héritier. Ah bon. Héritier akomema na mboto mutu poto na ndenge clandestin. Te boss live vraiment place azali vraiment bonne continuité na ye. Héritier Watanabe aza mutu moko asungaka bato. So omoni ti akomai na niveau asunga Karine parce que ayebaki ke Karine aza na famille ya bien te. Soki asalaki ba effort wana te mais ti lelo Karine akangami na Turquie, mutu asalaki effort ke lelo petit wana Karine Héritier azwa plus de 50 000 dollars apesa Karine en espèce na Turquie ke zwa avion okende mais tellement c'est un enfant de militaire akola na esprit ya camp ndenge azoyeba bwatu na ye wana akeba mikili eh, na ndenge aki clandestin obanga te reke aza wana eloko wana ekoki kotoboka seke eza bapoto moko boye meme na ndoto ngai nakokende bapoto ya bongo te elle a beaucoup risqué sa vie Mais il faut ganga ganga, ganga fort depuis to banango to ganga mais euh, Al-Qaïda quand même euh, ba Nikes bayaka ba reconnaître bino te ba to boye bino donc pona bango kutu bino bozalaka te bino ba mandian bolataka bilambe leka bolataka ba Chine donc ah Al-Qaïda oh Al-Qaïda ekufa bakanga Bernadette baboma ye ba petit wana ba Likes bayaka ba Didier Nzongo bilamba ni balata tout le monde petit Oh, ce sont des mes petits à moi, nga nabi petit. Bakenda ba poto ya ngulu. Merci papa Wemba. Eh, merci papa Wemba bango kombo na bana benga bango merci papa Wemba. Zo comprendre bato ba likesi wana baza ba ngulu ya ba vieux na biso wendo. Wendo moto amema ba petit wana likesi bayaka na mikili. Atia ba teinture na moto akanga basuki babimisa ye danseur ya wendo po petit likesi akende mikili bapecho so Didier Nzongo akenda poto na passeport ya moto akufa bazwa foto ya moto wana balongola batia ya ye babeta cachet sec ya bana njili vie na nga moko na njili ye moto abetela pecho wana Didier Nzongo passeport wana kende ezali passeport ya ye te passeport ya moto akufa Didier Nzongo na ndenge bakini awa mwana ngaba c'est receveur tout à fait receveur mais babi yo moko ofinga bato ya poto mingi mpo ntango euh, euh, bamusée bake poto na structure wana na liste wana baekartaka yo yango koma jaloux ya bato ya poto te ngai nakoki koenvie poto te poto eza c'est pour les paresseux les gens qui n'ont rien parce que ndenge na na kina nazo na viva nanu bien je suis véhiculé mes enfants ils partent à l'école à bientôt rentrée scolaire vous voyez tali kaka mwana na ngai okende ntshiki akokende ntshiki na ketch ya yoji ya mamoto ozomona bientôt rentrée scolaire est ce que mwana boye ozango obima le premier ma l'échec mwana oke kla na, na kete ya yoji ya mamoto yebisanga likesi bayaka komi na niveau mwana nake classe na ketch ya yoji ya mamoto ekozwa eta pete na ba Eh, viens nalobi boye oza mwana ncangu mwana njili oyebi yango bien ke jb service eza agence ya mwana njili mwana ncangu mais ozosazarde otindaka bakoli na baagence moko boye banda otinaka koli moko na 2004 ti lelo na 2019 koli yango eya te oyebi ke ti lelo esalanga mpasi agence ezaka moko awa na ntiango na njili na sainte thérèse jb service nga moko na confirme yango mpo otindi 10 koli 10 yango nyonso ekomi epuis naza kopena likokoma te mbala moko papa nini eza kolelisa yo jb service eza kaka wana kisasa te oh, mais eza susu wapi ah, kozanga koyiba eza liwa ya mobimba jb service soki okende na brazzaville eza na kati ya braza mpo na bato bakamata biloko na bango na brazzaville Précisément, eza à côté ya aéroport ya ya maya. Terrain moko eza wana ya football. Odini te. Mama odini te. Aye nzela moko na biloko. Mama di. Oui, naye nzela moko na biloko tokoma elobi toza awa mpo na bino tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te. Mutu muindo. Azali congolais lokola yo na ngai. Ah, azali mutu mwindu me makila mundele. Jose Bayila yango omoni JB service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka eh. papa fwazele o fwazele o mumila Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, deux minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Icoté, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeicoté.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Icoté, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Icoté, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues Lacoiffe Icoté, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues Lacoiffe Icoté. Quelle beauté hmm. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. 2050 ndenge koarrive mwana likensi bayaka balikesi wana na biso baza ce sont pas des sapeurs ce sont des manœuvres de la sape ce sont des mendiants zokopa bilamba bakaide elataka wana eh? eza babilamba moko bakenda kotika wana bafoyer c'est pour les réfugiés ve na biso ve na biso moto alatisaka peti wana akaida ti omonaka ve na biso leo mundele fumu ya japon ezo comprendre ye moto alatisaka bapeti oyo ti omonaka eza ba ce sont les habits volés en europe babukaki ligali biloko bapeti likesi bayaka balataka eza babilamba moko ya solde bateka yango a partir ya ba 3 heures du matin mundele alali ozo comprendre ce sont pas les habits ozo comprendre bato biso tondimaka oyo mpena bapeyaka forme batandi asombi sala, sala foi nasomba yoji sala foi nasomba lisusu eza lokola papa sheri binadama eh, muluma wa batoka mobali ya pembe eh, mopandisi wa bana bashiya talaka papa sheri bafossete lokola baerosion ya ipeso otali mwana mobali obi non meme mundele monsieur yoji ayebi papa sheri binadama moto likesi bayaka ndenge aza meme atemi liboso ya boutique ya yoji ya mamoto yoji ya mamoto akobengana ye il va lui chasser abi non c'est un voleur ou quoi ou c'est un criminel parce que ayebi ke likesi akosomba te likesi asombaka bamovati na ye na baextra claire apakola te asala ambi ozonga point meme asola forme na biso na kaida wana saper aza te ce sont pas des sapeurs baza balokola ozobenga baclochard ya poto zongo babwaka bangunda bambongo bafutaka bana yango bakenda kosomba babilamba ya bilokos mais parlons un peu euh, de, de ces retours euh, ya, ya grand prêtre na biso euh, vdfa parce que na kinshasa nayebi te soki oloba nini vdfa wana kinshasa aolata yoji azolata makasi nayebi te euh, tuna be bozomona bozomona te ah le général defao ah nga nabengaka ye 6 étoiles eh, jamais arata joueur akiker azanga remplaçant banda papa wemba akufa remplaçant na ye azalaka te taka vie awuti vie aye atterrissage forcé qui t'a dit que v de fois oya Kinshasa te atterrissage forcé na kati ya ki biso moi même j'étais là vie aye na deux avions avion moko ememi ye avion moko spécial ememi kaka bilamba tala niveau hein. vie aye kaka na deux avions avion moko ememi ye moko le général de fao avion moko ememi kaka bilamba bahotesse badeklare opesa bilamba tasse de café kaka bahotesse bavandi be bakomi na chômage avion ememi na yo kaka bilamba moko moko ememi vie ye moko le général de fao na biso na minute oyo kisasa eza kobeba charge wana ya papa wemba totikeli yango vie parce que totali na gauche vie na biso Dominguez ah vie akoma ne déjà ancien combattant Adolphe te vie vie pena acomprena que non bana na ye batanga masolo wana akoka su te vitesse eleki zongo mpe omoni ya charge wana atikeli yango le général Defao bon, papa chéri papa chéri bon kota Yoji vraiment papa chéri lui connaît le Yoji mm. le Yoji il lui connaît mm. papa chéri pena azosomba azosomba nayebisa papa chéri azolata kilelo papa chéri alataka kilelo taka yoji basali na 8 heures hein? Ye asombi yango na 8 h 1 minute. Tala niveau. Mais déjà s'il faut to tolobela masolo yango nde ezokende yo osapaka, mais tomoni ba neti Kidoda, masa na yo Kidoda, ye azalaka mpona Werrason. Ye mpena na la zamba tomonaki wana osoutenir Werrason. Siko yo, par rapport bamusicien kilelo, nayebi te, yo soutenaka nani? Nga mpena parmi Sapeur ya nani? Nga mpena te, nga naza sapeur ya Nzambe, ya Jésus Christ. Nga naza sapeur ya Jésus Christ parce que bilamba bamiyibi ezalaka, mais babetelaka elamba Jésus zeke parce que bayebaki pièce oyo Jésus abetaki. Oyo ototaka babilamba miyibi ezalaki ya oyo ya basaba, ezalaki ya Farao, ezalaki, mais mwana wana lokoti elamba Jésus Christ, ayebaki elamba wana. Ami de l'homme, c'est les habits. Tout est vanité, je vous dis, tout est vanité sauf les habits. Ti omonaka elamba yango wana na badescendant ya Jésus Christ. Nga na bena bamusicien oyo omonake, oyo choix na nga préféré, oyo nasepelaka, oyo mpe nalingaka, baza kaka mibale. Eza le jeune bato kaka ya bilamba, Papa Chéri na le général de fa oyo nabengaki 6 étoiles. Papa Chéri parce que ye pena yoji, mais c'est lui connaît le yoji, le yoji lui connaît et ye pena somba Papa Chéri. Pour ça vraiment, il y a pas de problème. Mais tosolola lisusu Léopard lelo nanu, parce que toyebi Léopard, Léopard ba ele ebele tozomona mona bino na baémission, boza kosaffrontane. Parce que Léopard lelo nanu akokonza Léopard, et puis yo oza na Léopard nini? Lelo tomona na bakini oyo, Léopard ya nzango mpe ezali, Léopard ya nzango ezali, Léopard ya bakuluna ezali, Léopard ya bapede ezali, Léopard ya baujana ezali. Biso sikoyo Léopard oyo équipe nationale, otie libaya, tolambeli yango, tokomisi yango makala. Oza yo na banani? Nga na ekeko, ekeko ya kitambo akenda poto wana, ye nde tokumbela micho. Mais le reste ya bapetits wana omonaka, tobengana bango. Ce sont des kuluna de la sape, ce sont pas des kuluna, ce sont des mendiants, des manœuvrés, des antivaleurs comme des Kidoda, Muzeki Ndingu, des antivaleurs. Non, bakidoda wana kuluna solo yolo yolo na biso. Kuluna eya na yolo eza mpo na Kidoda, c'est lui qui a inventé le kuluna. Lelo so omoni na yolo tokoma vivre na insécurité totale à cause de ce monsieur là Kidoda. Alati kitoko mais aza na lichette. Ça, c'est quelle affaire? Un sapeur, tu te balades avec la machette, c'est ça, c'est quel pays? C'est non, ça me fait mal, hein? Un sapeur omela masanga bato batiki na bar. Kidoda, c'est pas un sapeur. Kiba Kidoda wana, ce sont des antivaleurs, bamusée des anti taka sapeur nomade. Lelo musée efalaki mana poto, azolala epa bato, akoma osukola basani na restaurant. Mais je te dis ce qui est vu na kwa jamais aolala epa bagilele na salon. Musée akoma Salomon, fo azela 3 heures, akangisa 2 divan mpo nalala. Basi bakobwaka masuba, ifo basote, fo babane pousse pousse toko na wana. Mais petit a défaut de taille, taille na cheveux wana, petit wana totanga taille insuffisant, moto ya mokuse. Quel pays dans le monde omona sapeur ya 1 mètre 20? Même na Bible, kopa jase ezalaka nini? Il faut otalaka défaut de taille. Même na code de la route bakangela yango, défaut de taille na code de la route bakangelaka yango, car okende fourrière, tu dois payer amende de l'état. Bamutu eza bataille moko, fo atekaka bakimbiolongo, bakisa bokoko, bakisa hémorroïde na kotravaille match na stade lokola nganga nde tomoni na Vita Gojila ndenge azalaki na Vita. Fo siko Muzeki Ndingu aremplace Gojila mpona bamikusa. Musée wana so asali kisi ekosimba, mais na forme, non, non, non. Moto aochausse, achaussaka combien? 21 bilamba. Musée so akufi, nani akozwa na famille wana? Tise kobakisa, ozo comprendre? Vombe nazwa ata bilamba Pepe Kale, son âme repose en paix, nakokende dimine na gambela bongo ya musée. Tisi wana okozwa, qui va te donner ça? Tu vas trouver ça où? Ce sont des antivaleurs de la, ce sont pas des sapeurs, ce sont des kuluna, des mendiants. Talaka passeport ya Kidoda, na profession bakoma mendiant. C'est que ministère affaires étrangères babi ke Kidoda, c'est un mendiant. Muze petit wana bamema ye na poto te mpo na forme. Ye bamemaki efale batia ye na cage na bamakaku, ye azobeta shit, bana mindele bazoseka, bafuta 5 euro 5 euro. Ye bamemaki ye te ya fo, ye bamemaki ye na spectacle, asakanaka na basinge na kati ya cage, azolia babitabe likako, azomatele na nzoto, bana mindele bazoseka. Ye bamemaki ye tai wana mpe ekodefile mpena. Tala tai ya bilamba yango, 1 mètre 80, 60 kilo. Napakolaka te sans hydroquinone, ozo comprendre? Napakolaka te, nabengana hydroquinone, va-t'en, ne reviens plus jamais chez moi. Yango balobaka ata mosusu yango moza aleki yo na bain, banikes wana baleki yo na babain, yo babi trop mwindu, bain ezobima te. Ah yaya, omoni kisa pembe ezali eh? Soki ono kaka sikoyo kaka osombi batibe, okomi lokola bango. Me nga mpona okoma boye, tibi nango ezalaka te. Ezo comprendre, ba baza basaper ya choko ti omona bapetit likes na bapetit oyo nani oyo oyo archevêque le bobo, un saper, un saper pembe na nzungu, eh? Ezalaka archevêque le bobo, un saper pembe na nzungu. Okoma no papa maleo, archevêque le bobo, papa malewa na mikili pembe na banzungu. Yango aza pede, okomi kolambela kaida yango na comprendre te yango ube babala ye non. Sikoyo na comprendre te, yo na Alkaïda problème ya nini? Parce que batindela baninga misusu bilamba, yo baotindela yo te, baka na poto, yo trop kine, trop moi, osouffrir yango wana ofinga bango bien nini? Non, bakaida ba bandeko na ngai, ozo comprendre? Non, otala ça me fait beaucoup mal, ce qui m'énerve na Kaida, parce que bakenda poto na ndenge mingi, bakendaka kotanga mingi, bakenda poto ngulu, babwaka bangunda. Sikoyo bakomi na niveau ya mikili, bakoteli basi mabala, bashero batula na mikili. Akaida wana bakoteli bango bamabala mpo baskokaka bafille wana. Voilà pourquoi sikoyo esalaka nga vraiment, ça me fait mal. Ce sont des gigolos akaida nde omona, ce sont des gigolos na ndenge ya mikili. Bavandaka epai ya basi mingi, bavandaka na bafoyer mingi, babwaka ngunda mingi mpe baza na doki te. Nde touti kozala na vacance, tomoni bana poto bauti bamikili, bana poto baa na doki, bauti ozala na kintu, bauti ozala na bango. Mais pourquoi kaide ye te? Parce que en panne ya papier, défaut de kanda, bana kanda te, bakimaka mundele, bakotaka metro te. Na mikili wana basaper baebele, yo ndimaka banani? Bon, wana mikili mpena nandimaka ve na ngai Simon Mbongo na Londres, nandimaka ve na ngai Willy Kamenga, nandimaka na papa chéri Binadama, nandimaka ye na ve na ngai le général Defao, nandimaka ye. Mais le reste là, so natali boye, ah non, basaper, ce sont pas des sapeurs. Soli mabe ntango oboya vie Adolphe Dominguez na ndenge pene ya sap, na ndenge ya bakinshasa, oyebi ke soli mabe makasi. Te, na ndenge ya bakin to otala nde vitesse nde match. Omoni match oyo ebetama kala na oyo ezobetama lelo te. Lelo, kala ezalaka video ezalaka te, mais lelo video ezolakisa biso. Soki na video ya forme, totala nani osomba bilamba, totala, tosengi video, totala be papa chéri akoti na nouvelle collection ya Yoji ya Mamoto vi, akati bale, abuki ligai te, me akati bale, asololi. Sikoyo moto abongo tondimi te mpona so mpe nandimi te, même Nzambe na likolo akopini ngai. Il faut nandima babi, il faut respecter le gars, les gars qui ont vaincu, eh, faut respecter les gars qui ont vécu. Moto azosala, il faut kondima ye. Mais oyo ozomona ke azokoarrive te, mutu wana vraiment aza mutu no na minute oyo eza papa chéri Defao, zo le général. Mais le reste là, vraiment, ce sont pas des sapeurs. Na deux grands sapeurs moko baki na ba style différent. Yo ya sapeur, toki na style ya Papa Wemba, na style ya Vikes. So yo oyebi yo ya na niveau ya style nini? Parce que baki na style différent, banda mpe kobeta na fort na ndenge ya sap. Nayebi te, yo sikoyo oya na vision nani? Bon, nga nde naya na vision na ngai pene nde navandaka boye, naya na vision moko ya cerveau signarcos ya ve King Kester, kolata bangando, bacroco, bablouson nde omoni kaka. Tala kaka bachacho oyo na beti oyo, omoni kaka bachacho, bangando oyo na tie na makolo, bacuir, idéologie ya cuir ewuti epa ve Kester, epa Niarcos. Yo omoni nga nalanda banzela wana ya bacuir. Parce que cuir eza c'est trop cher. C'est pas n'importe qui alataka cuir. Mais omona te na bamoi boye mpe na climat na biso cuir mpe ebalanaka te nde balobaka ke un sapeur euh, n'a pas de climat euh, akiparane climat te même si quand il fait chaud euh, trop de cuir boye omoni te que sape esenga boye te. Non, la sape y a pas de climat. Yo so mona soda alati tenia teni na ye pena ya kisoda ya kimbila apres moi makasi abandi olongola teni akomi kolongola berin non ata ezochauffe ye aza toujours nango biso bilamba oyo tolataka ata omoni ngai alati kui yeba kui wana eza climatise eza na nde omoni piese oyo nabeti ese climatise se climatise kui ozomona oyo nabeti piese oyo nabeti oyo se climatise biso tolataka selon totala meteo eh, totalaka meteo totalaka mingi baarchive tolataka selon archive selon vitesse na collection kilelo ye na beti bo eza kilelo mais parce que tolobi mwa ebele tosoli pene ebele na oyo ebongai tosolola nayebi te si eya message ya kolancer na bato tu balandaki yo mais aussi message moko ya bien mpe parce que ofingi ye mpe mwa trop na émission ozobenge ku petit Karine Mokonzi nayebi ke c'est une grande dame na, na saluer là où azali Makwanza il faut bien préciser Karine Makwanza tikanga na loba oui c'est Karine Makwanza napesi ye mbote là où elle est donc ma consoeur Karine Mokonzi donc euh, depuis Paris euh, napesi ye mbote c'est une grande dame ofingi mpe mingi calme quand même attends d'abord attends d'abord ya micro na ngai ngai na opesa wayi ba collaborateur mwa message moko mpe na ndenge bien mpo na boma moto nayebi te yo olingi kaka fe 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 na bien les grands journalistes kobenga mbwa eza kofinga ye nafingi ye te na expliquer comment elle était nafingi ye te c'est pas un injure kobenga mbwa eza kofinga ye te nalobi j'ai expliqué comment elle était c'est pas un injure eh, soki amoni yango na ndenge neke c'est un injure bon ça me regarde pas à son niveau bon il n'a qu'à se débrouiller aye bon il n'a qu'à aller au diable pour moi vraiment bon tu t'en tapes ça me fait vraiment ni chaud ni froid hein. Bible olobaka mpe français trop osikola niveau non étude ni potanga mpe fort nde toyokaka Ah mais un sapin, il faut aller à l'école, il faut apprendre. Je ne suis pas un abruti. J'étais au banc de l'école, j'ai appris. Les gens qui me connaissent, ils savent que j'étais au banc de l'école, j'ai appris à, j'ai appris à INPP pendant 5 ans. J'ai fait, je suis chauffeur mécanicien avec brevet de INPP. Hein, je suis chauffeur mécanicien. J'étais au Gabon, à Libreville, Port-Gentil. J'ai appris aussi à l'université de Gabon. J'étais là-bas, bon, j'ai beaucoup marché. Et David, donc, euh, s'il y a un message de la fin, il faut lancer à, à tous ces gens qui n'ont suivi euh, cette émission. David, bah, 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 dédicace na yo pe, donnez votre numéro de téléphone parce que, euh, bah, moi, le bio, bah, droit de réponse c'est aux ala. Bon, il n'y a pas de problème, je suis déjà libre, je suis déjà près de tout. Celui qui va me chercher, celui, va, celui qui va m'appeler au téléphone, je suis là pour répondre. Je ne peux pas avoir peur de, la, de, de rien. Aucune personne, il va m'influencer. Je suis libre, je suis tranquille. Si tu veux, tu me cherches, tu m'appelles au téléphone. Je vais vous donner mon numéro de téléphone. On s'appelle. Il n'y a pas de problème. Je Combien plus 243 Bon, plus 243 89 20 84 351. Je répète encore, plus 243 89 20 84 351. Ça, c'est mon numéro de téléphone, de WhatsApp. Je suis 24 heures, 20, 24 heures sur 24 heures. Ok, là, si euh... tu vas m'appeler, mm -hmm. c'est mon numéro vraiment que il n'y a pas de problème, on est toujours ensemble. Mais na bendika matoi na ba Congolais Brazzaville, petit wana nord ba de Paris. Na Congolais Brazzaville toujours sur problème na bango. Oui, toujours guerre continuera biso na bango. Toujours tozana ba mésentente. Biso les deux pays voisins. Na bendi matoi ba, ba Congolais Brazzaville. Na bendi bango bilamba na bango ya ba pasteur esuka na potopoto. Ce sont pas des sapeurs. Petit wana noba de Paris, soit disant maçon. Hein, abambaka ba WC ya Kintsundi, kotia ba carreaux. Non. Sap eza ndenge azomemela yango sap eza tioko te kotia tioko eza assurance te msu noba de Paris azokanisa so atia mbi ebele akoti kilari yo olingi okotisa kilari na makambo ya bilamba la sap c'est pas kilari. Eh? Yo na biso ba petit wana ba Stani de Makazu, ba petit ba Noba de Kintsundi. Zo comprendre place auta na mabwaka kuna, auta na nganga lingolo sangolo mayanga. Forme eza kilarité. Ba Congolais Brazzaville batika forme. Soki bango baleki biso, basala papa Wemba na bango, basala Kester na bango, basala Servos Nyakos na bango. Bango tout l'événement même ya le 10 février il faut baya place nga na comprendre que la sap racine pivotante ya makambo ya bilamba eza na RDC ba Brazzaville babeta masolo ya Bwakabweni ya Nzenga ya mitraillette ya lance roquette ya guerre ya 4 mars ya guerre ya 5 juin yeah? ya ba obi me makambo ya binkutu ya binkuchi bakongolais ya Brazzaville mvindu ye babena na, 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 na binkuchiko. Est-ce que vous avez veste? Mais je sais pas moi. Ouais, t'as veste numéro combien? Parce que tu finga ba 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 pasteur peut-être est-ce que vous avez dans veste pene bien prix bien à 2500 euros au PP veste. En plus là t'as bien numéro ya veste numéro ni non. Nga no lata ba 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 veste ya 4500 euros. Pe ba veste nga na lata wana eza oyo ya bango ya ba poto poto wana te. Ba veste bango balataka basombi tisi na bango na bapotopoto bakotongisa na bwemba bazwi babouton na mokondo bazwi bazwi basangisi na balacheme kuna bafabrike baveste ya barouge ya bavert ya bajaune ya baorange eza bacouleur ba, ba ya bapede eza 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 excès ya guerre omoni baeclan oyo ya baobi ebandaka kobeta na guerre ya 5 juin bacouleur ya baeclan ya baobi wana yango sikoyo etikala bango na miso yango omoni babrazzaville ti lelo balata bacouleur ya barouge vert jaune orange nini non eza bilamba bapaster kuluna mpe soki azobala alataka veste mowei mpe alataka veste senateur veste basi na bango veste me mobali nani mwasi nani mwasi na costume cravate mobali costume cravate me nakoma omona bango bazosala basape moko boye ya baantiquité basape moko ya des années 20 les, les, des années 18 1918 ce sont des eza basape moko boye et résistera lisusu te. Bon, bon, tu n'as je pense que tu es Belé, Nabi, te remercie déjà pour ta disponibilité, tu as répondu à nos questions. Euh, plus tard encore, s'il y aura euh, une préoccupation, une série de questions, on va encore te contacter pour tout cela. Donc merci beaucoup. Bon, merci, non, pesa mbote na ngai, les grands journalistes, merci beaucoup. Beaucoup, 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 dix fois. Non, pesaka ba dédicace na nga ba mbote ba oyo balingaka nga. Daddy Bigis mwana yolo ya tongo Manu Mwendo azolanda ngai Fabrice Mbala eh, nabosani TV na ngai Leon Mundele fumu ya Japon continue kaka kolatisa bapeti wana bamiyibi ya poto nabosani te lisusu Willy Kamenga Apo Mayala sœur na ngai mpe na minute oyo telefone abwaka ye ko yo yaka poto te yo yo sœur na ngo na minute oyo il faut pena nabwaka ye sœur na ngo mpe na minute oyo Ernestine Ernestine sœur na nga Ernestine Tamwana Ernestine Tamwana sœur pena akomisi avion wewa mema nga wa tika nga wa mema nga na Paris zongisa nga na Londres kende na nga na Canada yo mwana poto vacances yango tomoni bino te mais Ernestine eh, Tamwana Sœur na nga auti oyo akomisi avion wewa amemi plus de 12 personnes na poto mais lelo ba vieux na biso oyo mingi bakenda ba mikili batikali osala Ernestine mwana auti kozala sœur. Ok wana merci merci beaucoup. Mais ba, ba vieux na biso ba modogo jafa ko ferre banda teka lopango ya famille ti lelo Mira wese kutu ekweya abandona famille so papa azobenga ye ayambaka te mais tala ba sœur ba Ernestine mwana bazoya bana tout ya Londres Bruxelles toza na vie na nga WTC de Bruxelles kala mingi te vie azoya mikili nga moko mpe nazoya poto qui t'a dit que bakopesa nga visa te s'il vous plaît ngai moko nazoya mikili bino bapetio babilamba ya solde nazoya kosechige nga mo CPI ya forme na okanga bino nyonso tu na otya bino awa ok merci beaucoup donc euh, awa tona mabele wtc napesi bato tu bolandi biso bata dallas ya yolo donc na kati ya baparis wana là je vois euh, Fabrice Mbala, Bigis, donc euh, toute la grande famille. Quant à moi, retrouvez-moi très prochainement sur Congo Promo, dans cette émission Excellence. Euh, notre numéro est là au bas de l'écran, veuillez contacter. On est vraiment disponible. Bonne suite de programme sur Congo Promo Télévision. Inch'Allah. GPX ici c'est attention. GPX nde makambo. Louis. Ah! Eza nde yo. Mais ngai. Ah! Oyo ezali GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo ya kotinda biloko uta Londres mpe Kisasa. Ntango nayokaki lisolo ya GPX mbala moko na Kinshasa, adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah, place tozali eh. facile na Londres kuna eh. ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga ndinga. GPX numéro 1 ya fret congolais na Londres. Pa! Bongo te wili ye bongo te toka ye majoli naleli ye ah, wili ah, etoka nasengi pardon kosala bongo te bana congo bandeko na ngai tout je vous demande de vous abonner bosomba décoder wana mbangu mpona kotala babiloko tout ya mboka mpo bozala informé à l'heure sepela tv na bandeli bo sepela tv décoder ya sepela tv bachaîne tout ya kinshasa bachaîne tout ya congo bachaîne ebele ebele buke na yebi kutu te soki nyonso baclip ntango ozobima bozotala donc bainformation nyonso ya mboka ya politique ya culture ya sport ya, ya, ya santé ya nyonso donc voilà idéologie ezalaka sepela tv.